Ete abino ba mama. Obo respectara ba papa ya bana na bino te. O fallait sali, c'est une façon de rediquer bino. Faya lobi bien lobi ke. Si un jour Marco 6 a sali loko moko o ke na salo bien manqué respect en public. Alors on la pète tatouage nay. Ate mai na mnoko te. Alo bi anga do bi suk loko ya sali. Eza po na kwe dike bana o msu batika li baleki. So ki a sali ango te bana na pe msu swana. Ba ola na likolo. Ba ko za landengi moko na ba keina na ba keila ba olo ba ah. Papa kutu. Ba keila ba sala ki boina ba keina. Sala bongo loko te. Nous aussi on a le droit de faire tout ce qu'on veut. Il y a comme manquer respect au salagnon surtout au sabiso l'autre parce que bah on n'a pas limbisa bango. Salut d'abord à tous mes abonnés, bah tout bolinga ngai. On vous aura toujours on a pour nous soutenir bison en tout cas, je suis très reconnaissante envers vous. La journée, j'avais essayé de faire le live mais malheureusement connexion biso bat Afrique, connexion za bien té. Et puis et na kata voiture mon ligne bande ko bima. Donc c'est pour cela que j'ai préféré qui na zonganda ko la si sa course nga. Comme ça ce sera une bonne chose de faire les live de faire ni comment on appelle ça vidéo et puis à ko publier. Et me partager banal bosal ndabiso abonne-toi ma chérie, mon frère. Abonne-toi, mo s'abonner massivement. Pour que vous ayez des informations sur biso ata mon côté biscane surtout vous ayez des biso. Bah propos il a fallu pour parler sur ce qui concerne Marco 6 d'abord. Moutoumou ta salé l'ango live. Moutoumou ta lobe l'ango. Qui a fallu pour papé à lobe publiquement. At bangita lobe Marco 6. Ce qui peut un jour manquer un respect. Dans l'ongo la tatouage on a l'ango yaye. Na longoli ya keina juste pour na kola ki se eke avant moi na ako manke nga respecté et puis na public ya na longoli yango tout ce que je fais c'est juste pour na éduquer bango pour ce qui na tiki ba le ki to pe ba ninga msusu ba osala et loko moko maintenant dans tout ça mutu moko ta eko commenter le baké ah fallait pour pas qu'qui jamais que l'on la paix tatouage ya ya nani ya Marco 6 ou soit pourquoi le bien à Marco 6 boye ou soit place nana zali asilika aya na réseaux sociaux aya rosé la biso ba live topé émission atinda batou pour ba luka ba finga fallait topé ba critiquer alors que fallait le bien mabé pour na Marco 6 pourquoi que le ba qui a manqué respect et pour l'on la tatouage ne toyo qui en place mon côté. Bota ba publicité s'il vous plaît. Kokata bokata ba publicité te. Toyoki ango esika moko te. Maintenant ba la famille bande ko langai. Pourquoi toujours ko condamner moto yo a sale loko eza pour na éducation ya bana na yi. La famille de Fali ce n'est pas nos familles. Le nôtre plutôt. Parents nions sur toi dans la façon et à côté que moi là et moi pour moi je dirais que fallait à salir qui toque pour la banane qui toque makasi papa zoba na la raté na biso ba bantu to lo barake o ki na oko lo ba na maman o nyo sto ko répondre maman o limbi sa yo lo ba o beta karame ba papa ba zana mité manate papa o ko lo ba ne li lo ko mo be peta en blaga ya zunga chi na mté papa kangelo kanda mais maman lo ba lo ngwa kuna en blague avec papa ba sala ra ba jena papa té na lo barango butu moyi basa kana kana baboti te sakana no na mama po akolimbi saibi ki a mwana ngai a azala kuna mais papa te papa so ka zui decision e ko makamususu ke ina yo fo ki te Kinshasa landa inscription na ope sa yo inscription a la pour ma prononciation
Quitte Kinshasa, ma chérie. Kende kosenga papa ne obolimbisi na Kinshasa et puis landa ma précision. Kita Kinshasa ke kosenga papa na bino pardon, vandi sa famille papa na bino. Avo senge pardon. Vandi sa famille papa na bino na Kinzonzi, ndeza place yo kendo senga papa bino bolimbisi. Kolanda mama bino te, acho une erreur. Oza mwasi kitoko. Okoza la lelo zo brile. Oza ne rop. Otangi et tout et tout. Mais na ba jour à venir, tu verras certaines choses na yo zo simba. Te msupo zo bala te. Mso zo simba. Ozo bota te zo simba. Ba na te ba makambwe bele. Keba. Na ba papa ba afrikan. Keba na ba bantu. Mama bina koto na kata libulu. Oh, ye moko za incapable ya kobimisa yo. Menon, za mukolo, za mwana mkete. Mwana partir à âge 20 ans, aza mukolo. Mukolo. Kende Kinshasa. Vandi sa fama papa abino. Na Kinzonzi, senga tata na obo limbisi. Reconnaître que osali mabe oza mwana mikiti sa leki nanga iso ki mwana nanga mikiti sa yaya kita penza nzo mapeka buka tala fitur na yo mama bina chona kate RRT poye deja boti bino ata lelo zo ke kobi mana mibala batu na Brazzaville kuna azo ko sabato ke azo mwasi ya millionnaire niki azo mwasi millionnaire yo penza yo et tout la mwasi bipolaire yo penza azo mwasi millionnaire vous blaguez avec basa millionnaire hein mwasi millionnaire niki zaka ndo za no lela o landa mbonga fali on loba ke fali po bakufa pona mbongo po ki soki pana bana soute. Yo mi moi c'est millionnaire. Olé ka no ba ke papa ba no ba ku akufa. Eh ti o koko sa ba to zo ko sa ka hein. Na ba timi niki ba femme sensée ba femme émotionnelle. So ke mentionné. Cha! Fala za na droit ya sala o no sto sala po na ba na yene mtabota bango. Na wewe ba commentaire ba tumsu ba commenter bo yebi sa fali nokola alongo li tatouage ake na za mta kokufa ndenge za boye alongo la pe a zongi sa pe mukanda we azona komba mwana bo ama boma bama boma si pozo to chaka ke fala se la pe ka mukanda mwana na si, ok azu mukanda na azongi si vous pensez que fala ya poto de Fali mtazwe si ba musicien na yo akendela bongo Canada ba na ba visa ba 5 ans ya Canada ndenge baza wana. Vous pensez que na grade tope na étoile star africain autobima star autobima nani comment on appelle ça? Wana na number one musicien ya Afrique. Vous pensez le niveau fallait ana wa sauter ba niveau Edley. Aozanga possibilité aux visa pour vendre na poto. Ah bossa banalise bidon hein. Est-ce que bossa vraiment mayele la bossa banalise nebi ke biso ba congolais toza mayele. Mais bazo ba pe bazebele. Boya to sala analyse na bino ensemble. Fali poupa soka zu mukanda o bile ozo ba ke azongisa mukanda zo na kombo ya keina. Vous pensez que fallait aux ans la possibilité que okay, poto to pas aux ans la possibilité aux visa il y a 10 ans na poto attends vite ba aller retour bon puis mener visa fallait pas bon puis mener visa na ambassade boni boeko botinda bana ndeba ke ndo senga papa na bongo bolimbi c'est puis niki a senga bolimbi si na malobo ya loba sur fallait poupa. Nga pe na ronzi mate muta boma nga Muto na vanti na vivan me baba ke na kufa. Non sepe na nangote. E soto za mwano nga na bota. Ba na pese ba kado ba 50 000 de dollars. Ya ba montre ba Rolex. Ba makambwe bele ba voiture. Ba makambwe bele.
Bozana lolendo, bozu lolendo mama na bino, bolati ya baluba, lokwa bokoni na mama bino, bozu pe lolendo na bango, bolati. Ya ba songe. Na fingi la songe te, j'ai aussi des amis songe. Ritmuika. Na fingi ba songe te, mais je dis, neza lolendo ya batakasai. Même ba tete la pe bazarana lolendo ana. Et loko bomi bino bano yo za lolendo a mama na bino bino bo imita. Boza na humiliation de comment on appelle humilité te na kati na bino. Bo ebi ko similier te. On veut papa na bino. Papa otika la ka papa. Fali alinga bino mingi soso bi fala linga bino te to kosi. Papa so ta zo pinir yo c'est à dire que alinga kayo makasi so moni ke papa zo pinir yo bana bazali et tout et ça ba msupe ya sala mais papa pinir yo ne lo mo c'est à dire que osa bijo ya linga makasi o choqué yo ngalo ba pinir yo po o pousa na ozonga na pembe na yo ozonga na sama kolona ye c'est ça être parent na ebite communauté na biso boko la ba na binu nde nini ya moni bala ba ofinga ka bino. Bana bazo respecta kabino te na poto wana bana bazo na bana bino ba bêtise et matake kiteki bana bazo yoke la bino te za façon na bino bo édiquer bana ale bo yoko zo minoko na bino bo yoko cha na makambo fali pupa la famille avant que yoko kota makambo ba famille ba tout ala no pe famille na ote. Bosa la bana na ba manka kabino na kata banda ku bofanda na bango bana bakoma lokwa bomba para bino bokoma bana soit disant pour wana poto bozo banga mbila hein bozo banga mbila boka soni ko boka soni bozo la kisa identité ya ba éducation ya bana na bino bopesa ka bona kata ndaku eza passe mingi na communauté boye. Parents ont dit la parents, parents faut qu'on éduque moi dans ce qu'elles ont tambour la malamouté. Si tu vois que moi dans ce tambour la malamouté, il faut qu'on éduque à eba que wana papa, wana mama, wana yaya. C'est ça. Quand on va venir dans ce qui est famille. Moi, dans ce qu'on va nous saluer, on a papa na été. Ata papa y a fingu à bêtu en public. Soro kangile kando ko melango. O ya non en public to la ke batou ke oza mal éduqué. Oza en respect papa na bino te jamais tu peux jamais faire ça. Mais la fille Keina, elle fait ça parce que aza identité ya mama na ye mal éduqué niki. Femme est censée bipolaire. Moi c'est moi nini chiza mo bimana mobala bataka titina braza okende ko bimana mobala bato mutaza incapable ya kolinga mobali na moko fi incapable ya kokosa la pe fali zemi na zana zemi fali bana mapasa okufa niki nozolanda na zana zemi ya bana fali mapasa matake kitaki fali ta bien fait. Moi là, je suis contente. Il faut continuer comme ça. C'est ça être papa. Il faut éduquer tes enfants. C'est ça, moi je suis contente. Là, le papa, il y a un français, il y a un tenga. Non, il ne faut pas rigoler. Hein. Toi, tu sais hein? Quoi? C'est des choses, ça fait mal de voir famille façon bazaki na bolingo papa na mama et comment on appelle ça papa na ba na ye di kou kaka boye mbala moko moto epeli po mama za incapable et sensé na bazua na ye pola ya yi film na na mona fia bipolaire lo kwa nikite film o kwa li babe penza ale moi c'est a boye ne fallait linga ka fanda na pesa nana. Yé bi nana makambo a supporta. Komo na kanzi me nana te. Omo na ka eza ka jite nde ti yo niki. Yo tala niki yaka. Yo mo na ka nana ze jite a jite lo kwa yo. Yo mto za ki toko tondimi nana ze lo ngimabe. On accepte sa. Me avan na libala nanda kuna mobali na ye. Yo fanda libala to sa so.
ce qui 4 ans na mobali au coco vanda na mobali te mutema moto moto bula ko bimana ba kamaradi ya mobali na yo ce qui lelo fali pour pendant Kofi ba comment la rendre makasi c'est grâce à toi Niki oza moi si ma beyo misuli bata oza moi si ma be rando ko felo mida comment ngo na fali pour passer grâce na yo na ko ya ko lobela ngo na ko ya ko expliquer batu bokanga maloba lobina na ko ya ko lobela ngo na ko sala emission na oyep sabino pourquoi et puis cause Niki pour na ko loba nyoso moi si ma be o suki penza yo o cheba no na katere ba no suki ba fongoli misute ba senga papa na bobo limbis na kinjonji na kinchasa te to o kamara msu na ba jour à venir fitir à venir o pe sa biso raison. Merci beaucoup na ba tunyos to bozaki continue ni connecté pour na Orlando biso na ba poste télévision na bino ba téléphone ordinateur. En tout cas je suis très contente aussi ya ko ya ko solana bino na poko lelo. Restez toujours branchés, abonnez-vous massivement, aimez, partagez et surtout n'oubliez pas la cloche de la notification. Bon regardez pe ba plébiscité, ça sera vraiment eloko moko madame pour na kosunga pe biso to c'est la bino musala malamu nzamba lola pambo Labino bat la mabota na bino. Je vous aime beaucoup. Je fais surtout de gros bisous. Que Yahweh vous bénisse. Bisous. Bye bye.